Bonjour, bonsoir, c'est l'heure à laquelle vous allez me suivre aussi. Votre humble servante est Vinicia, femme noire, femme africaine, pièce contre pièce, toujours sur la personnalité TV, chaîne Bino, Obolingaka, Kolanda, Yatrone, Bikebouza, Ebele, Bokoto, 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 Boutalaba, Midelia, Sikana, Katia, Kinshasa, en tout cas. Beaucoup si pelane et buke vous a qui vraiment n'a besoin de zonga lissos ou pour besoin numéro ya madame couturière tango bino bolobaka yango saka musala na biso nde tobaki toki otika boetin et single to sanini to zonga donc to zongi lissosu na moko ya ba maison ya couture oyo botalaka donc to zongi lissuana pona ko beta penza masolo pe ko lakisa bino ba midel ya sika lissosu e botami e bimi donc midel ezobima na ndenge ya ko sarana te yango tobaki na kati la personnalité TV toki ko lekisa bongo te sans pourtant tout la kisabino bande ko balandi ya la personnalité sans plus tarder tozo banda émission na biso mokola lelo en tout cas madame a ko se présenter boye ba eli susu comme il faut et puis trop continuer car andenge tout salaka mboti mboti yaya pisa bandeko bazo landa yo na libanda mboka kombo na yo opesi pe na kombo ya maison na yo baye bayo merci ya pour la parole kombo na nga madame Elia maison na nga kombo na maison Elia na pe bino mbote na se pe bo lande mission oyo en tout cas na lingi bino mingi. Ok, les lots na kati ya maison na yo, bete la bisono li solo, bamideli nini penza, oyo, oza nango na kati ya wa, o bandeko, bako sepe la komona. Tozana bamideli bele, tozana ba robe plakage, tozana ba ensemble la jupe, tozana presque la midele no so batu balinga kola tezali. Nasir bozomona ndeko cameraman metintima azobende la bino vraiment ba image ya ba robe ndenge bozali komona ba robe bien ezali ndenga lobi ba robe ba plaquage ba sorte vraiment ya ba robe ya ba ensemble ezali madame tolingi toyeba ba robe na yo pe ba robe na ba ensemble est-ce que tongarango na même prix to ezaka différent. La robe ensemble, ils ont différents prix. Robe moussoum, pour les modèles, ma casque ensemble. Ils ont rappelé un prix mon côté. C'est quoi, la robe? La robe ensemble, nous avons un bon bébé. Ah, la robe, ils ont un plaquage. Ceux qui ont un plaquage, ils ont un bon au moins bébé. Mais ceux qui ont un plaquage, ils ont un bon aussi. Madame Toling Toyeba, na kati awa o travaya ka yo moko to zape na belève ba edaka yo pona ko tonga ba œuvre o to moni o télémissi. Na travaya nga moko te poso na travaya nga moko siki na zalo kuta bozo mona musali zo salama na zala maître ataka plaquage o bozo mona ba robe na zape na belève 4 autres to sala kana bango longo. Bozomona ba bandeko oyo madame Elia a travaillé na bango elongo mama tolingi toyeba e mwa ba difficulté nini penza obozala kanengo pona ko exposer ba robe ebele penza boye mwa difficulté ni poto mona ra ba côté mususu omoni ba tie ba robe ebele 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 biloko ebele ebele vraiment ko leka toli toyeba difficulté ezaka nini to pe ya malamu ezaka nini tango botongi bo exposer to pe ba difficulté ezaka nini. Merci na keso tuninga eza ebele côté msubo ke bomuni ba robe eze ebele ba koko se zali to za ba na makima ya mannequin ba mannequin msu eza ya kopal wala ya batu to za pe na possibilité na ngoti to za na poste to za na difficulté ya mannequin ne mutu aza na motema ma amuni kaza na possibilité à ressunga biso pour la bamaneke pour tous les moyens à retonga barobe et tonda tout ça peine à prendre maneke wana donc il y a un des problèmes moi difficulté ou
pour que vous exposiez la robe de l'Ebélé. Toi, tu as un problème, il y a machine, il y a surfilage. Nous sommes tous les coquins, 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 si on dinge botonga rabwe ba robe na bino ba to pe ba yaka ba ye pe ba sombi directement oui ba ba yaka ba rosom ba robe oh déjà totongi ba yaka rosom na bango ba robe siko yo po na bandeko bazali banda azani na mutu te wa kokyotinda sombele liputa batongela e azato msuna besoin ya robe topé ensemble moko boye est-ce que boko taxi directement na kuna bino obotongeli mala moko bandeko bazana batute nga deja na zawa na komi mutu na bango hein boko za numero na nga bakobenga nga na rosoma maputa po na sala ngo deja na kotonga pe na kotinda ngo nina kompena mutu na bango babanga na bango tina zawana. Okay. Wana bozomona ndenge bazali kobenda bozomona penza bilamba ba modele ndenge zali ba robe ba ensemble pe ezali penza na kati yawa na sir bozomona bino moko ndenge balatisi pa ba mannequin malgré balobi biloko mso ezali ma difficulté ya ba mannequin ezo sala ke moyen maison nyonso mobimba etonda ezali tema na sur bandeko bozola landa atuka bolanda penza na bokebi nyoso bozwa pe numero ya madame Elia alobiba oyo pe bazana bazwa ko sungae batomite mamalamu en tout cas botika madame Elia te madame pesa numero ya telephone ou sale la WhatsApp parce que bandeko bazali banda basela beaucoup WhatsApp pesa biso numero penza ya WhatsApp bandeko. Merci Yaya. Nazo pe ce numéro nanga ya WhatsApp mingi mingi na lancer nouvelle oyo et pas bato bazana motema mawa bato basunga ka bato soko sungi nga ndama ko pambola po mezo e pambwama numéro nanga WhatsApp eza 084 66 87 953 wana soko molinga na obenga na WhatsApp wana ko zwanga directement nga moko. Ok, okoki ko bandela lisusu bandeko bazolanda balanda lisusu donc bandela lisusu numéro bandeko balanda numéro nanga WhatsApp ezali 084 66 87 953 wana ndi numéro nanga ya WhatsApp obengi ozuye moko madame Elia. Ok, wana ezali numéro ya madame Elia a pesi bino alobi wana soki obengi okozwa directement ye moko madame Elia puka bandeko balanzi babone ya la personnalité TV bobenga bosala ndenge tosalaka na sir bomoni babilo kwa bien na kati ya maison Elia misusu ezali banda misusu eza na kati en tout cas donc tozo benga bino penza tozo benga bino boya boya ebele tomoni bandeko baze bele wana to beteka lisolo na madame Elia tolingi pe to solola na papa abike yende mutu asalaka ba plaquage donc ye mutaza na kote etali makambu ya broderie donc tokipe ko solola naye to ye bananu nini penza oyo basalaka na kata ya ba machine bango difficulté pe nini oyazana ngo parce que wana madame Elia mutalobi maye atongaka broderie ya tarate plaquage gp atiakate donc to beta no mo li solo na ndeko papa mbote papa mbote mama tulingi to yeba bandeko bazali banda bayeba pe nini penza yo salara na kati ya maison Elia mbo nga musala na nga na sala na maison ya nani ya Elia donc ko sala broderie donc broderie na sala ka eloko nyonso nga na sala na nga ime difficulté ka ya nini ya groupe nde kura ezala passe sala penza bien te sikuna sala na posa fale na sala na group so na zana ilo mobo ye ya presse na ko demarre group na sali me mbongo nde makoki nde ya osomble ba group yango wana ezati donc difficulté eza oza group tema machine eza nango osalela no
machine ezali mais machine ango pe ezo déranger nga makasi batem tema malam bazomona bango moko machine ndenge eza donc il s'occupe ba ko soutenir nga na machine penza comme ça na salela ka bango pe biloko msusu ya bien comme ça ba mona ba préférer ango pe comme ça ba sepela ango basse ba machine penza basombela nga pour nazala bien. Appel oui difficulté ezali à deux fois ezaka courant toyebi courant et ça la rappelle moi pas si ezo senga tango mosusu azala na groupe électrogène oyo ekoki ko sali saye li susu pour ezan batu mosusu basel sara misala rapide que non musala nanga et ça la deux jours et lambala nga et ça la quatre jours moko tango broderie mais lobi ce qui azali na groupe électrogène au moment où courant ekeyi et ko sala que et sali ça y est à salengo na rapidité tozongi souhait pas madame tozo tout na question moko madame pona bandeko bazali banda netu a sombi ba maputa to pe a sombi ba maputa nae azana besoin ton mususu atongisa ba prix na bino penza ba ku na bino oyoyo koki ko sale la ke non otongi otindelie ba prix na bino pe ko za pe près ba combien ba robe botonga pa près près ba combien malgré to bi sa de pont ya modèle koki ko pesa moi idée mukie bandeko bazolanda ba yeba merci idée za boye peut-être pour la moto azana na boutique to maison d'habillement na ye aligne ba robe n'est pas placage bozo mona qualité na ngoye kota kuna le roi ya roteka biso peut te moi na pour essayer pour y pas au moyen ya ko ya roteka ce qui ba robe aisé et belé na pour essayer te ressaler la ye au moins on a $20 ce qui pesait belé te coûte ça peu na $15 pour azoter kango mais ce qui est roteka te to sala ngo $30-$25 On a ce que $30-$25 na liputa to fo asomba liputa yemoko. Non, to ali to te kile to te kile na liputa na biso moko na $30-$25 to rote kile ayi. Na liputa na biso moko. C'est bon. Madame Masque to ngarape ba complot pe ya mibali to tongara kaka mingi mingi ya basi parce que to moni beaucoup plus aweza ba couture beaucoup plus ya basi botonga pe ya mibali to tongara nyonso ya mibali ya basi nyonso sala ya ba marié nyonso to sala donc oui. Ba teni pe ya ba coutumier wana ya ba mariage pour sala nyonso to sala nga na sala pour le sala ya basi papa maître filma ki wana pour na plaquage a tongara blamba nyonso ya mibali ne nyonso le kaka kitoko bazala pe na bobangi te Oza élève naye. Ou yana machine na yo mokoto. Eza ke machine okuta ki ango awawa. Ou yeka ko bandimba mwa musala. Na kuta ki ango ame. Eza pe mingi te. Ba o ba moni ba za makoki. Ba kosombe le biso pe ba machine. Ba tinde le biso. Ok. Siko ndenge na moni ofandi deja na machine. Seko zo tonga pe deja. Eh non tonga non. Oh, alors moi ozotonga tozolo ba ya kolemba yebisa biso po ezan batu misusu azape na besoin ya koyekola azape na besoin koyekola sku yebisa biso koyekola pe ya ezu combien de temps poko ma pou na sal de ade moi même sale ke non malam komo yeba pe okata so na peso pe la mbana ngokate la ngokata pe na okata wana ezali moko ya ba élève ya madame Elia to Yesu na oya mibale ya mbote na tomoni na kati ya yopoza ka élève ngapi na za élève ya madame Elia bando yi o sel déjà combien de temps ngai na sel de 1 mois o sali 1 mois o zo to ngapi madame Elia o la kizo pende ba kata rapé pour ko moto et ala ki sa dionso ton de oye bando la sa kokata a expliquer pe ndeng batonga moi ba difficulté ni boza nango na kati ba difficulté ya kati mezo za ka ba machine pe za mingite na courant ngani za
Bandeko, balanti la personnalité TV, na Monique, bozomo na pe, musala penza na kati ezali ko salema tomoni bandeko mususu bazali ko repasser ya yambote. Mbote mama. Yebise biso zanani poto monyo yo na faire do banda to yaki tomonyo kana faire ozo repasser repasser. Oui, naza élève ya madame Elia na kati ya Elia mode. Naza élève mais toza juste na ba difficulté belé ba faire ezate ba machine ezate moyen to sa avant musala malamu ezalite parce que ba machine ezate mais ceux qui vont soutenir biso na ba machine ba misala ko tambola malamu même si botindi biloko ebelé to sala bien mais ceux machine ezate ebelé te misala ko wumela ya moto seng juste lisungi na bino bosunga biso. Tout le monde a repassé les affaires, faire mon robe. Donc c'est que vous avez la difficulté à faire. Oui, vous avez la difficulté à faire. Pour soutenir, vous avez un instrument. Pour tout ça, vous avez un lampe. Si vous avez un bloc, vous avez un salaire, vous avez un content ou content. Donc tomoni biso moko faire au bandeko bazo salela bandeko ya moi bayebi babengango faire à makala. Donc pona olobandenge ndeko alobaki abi bazana na difficulté na o etali courant. Donc courant ezali vraiment ko nyoko la bango yango ezo salake basalela ba faire ya makala. Babi bazana ba difficulté belé bebi ke bino batu bozo landa biso en tout cas bozo landa la personnalité TV avec maison Elia mode nebi ke boza ebele bozo landa biso en tout cas bomeka ko sala penza karandenge to sala ka do ke loboko na bino e ko sala ke madame Elia akoma ko produire les susu babilamba ebele ebele yo mutoza na besoin ko salisa commande ya bilamba. En tout cas, tozali ko benga yo za besoin ko sel sa commande ya bilamba pona ko teka pona ko lata ko hésiterte ko hésiterte benga madame Elia, elle est là pour vous en sel abino mosala comme il faut. Soki azo sala pona ko teka e bongo pona nini te asala pona bino batu bozali banda mboka. En tout cas, akosala yango na facilité. Merci, il y a trop na bandeko balandi, il y a la personnalité TV bachur abonné bachur téléspectateur téléspectatrice en tout cas. Bah merci, il y a trop na bino nyonso bo pesaka vraiment attention na bino na kati la personnalité TV avec votre humble servante Vinicia pièce contre pièce. En tout cas tozo benga bino tobi bokota bozala jamais desi na kati la personnalité TV ya boye bazuwa pi ba tekini ni karandenge to sala ka merci na ambisi bazabakana ya mo général John Kimbambu ba diva wa sudia givwa mama boko bank na kati London City sans oublier Arlette Matoko liswa nzambi. En tout cas ba merci ya trop na bino ba membre ya soutien ya la personnalité TV sans oublier Marbos ya la personnalité TV mama Doris Le Mafumu na gaz. En tout cas ba merci ya trop, merci na ingénieur Metinti Mazala ki na sima caméra pour na ko bende la bino ba image ba bilili o ya bien bomoni na mokola lelo na kati ya la personnalité TV. Pourquoi pas ba merci na madame Elia oyo a disposé ki ngonga naye elongo na équipe naye mobimba penza o basala kamusala pona koleka na biso ko sala émission d'ensemble na kati ya la personnalité TV. En tout cas bozala toujours branché scotché sur la personnalité TV boko ba kozo biloko ya kitoko nga na bino tozoko ba tokoko ba komona na na mikolo ezali koyabai. Personnalité.